Mes bien-aimés frères et sœurs en Christ, mes bien-aimés sœurs et frères en Christ, nos téléspectateurs partout dans le monde entier, je suis là comme étant votre humble serviteur, le pasteur Nico. Je vous parle de la dite chaîne. Nous avons nos chaînes à nous. Voici, il y a la chaîne Deborah News et King Top News, bien nommé. Partagez ces lieux, s'abonnez massivement. Partagez, souvenez-nous d'une manière extraordinaire. Vous serez richement, fortement, abondamment. La main du Dieu capable vous surprendra. L'heure est arrivée. N'allez ni à gauche ni à droite. Restez là où le Seigneur veut que tu sois. Le Dieu que nous nous servons, le Dieu de ma jeunesse, celui qui a chuchoté dans mes oreilles, il a dit qu'il est le même meilleur aujourd'hui et éternellement. S'abonner. Souvenez-nous, dans cette chaîne, Deborah News et King Top News, vous serez un homme le plus heureux, une femme la plus heureuse ici sur la terre. Que la bénédiction du ciel te localise cet après-midi. Soyez bénis au nom de Jésus-Christ. Je chasse la maladie, tout démon qui te tourmente. Je suis en train d'exercer l'autorité sacerdotale cet après-midi pour déloger tous ces démons-là qui te tourmentent. Au nom puissant de celui qui a triomphé le monde. Que le Seigneur te guérisse. Que ta guérison commence par ta tête jusqu'au plan de tes pieds. Soyez guéris, sois connecté au ciel et s'abonne-toi. Et dans nos chaînes, Deborah News et King Top News, tu ne seras jamais déçu. Nous vous aimons beaucoup. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube, King Top News. Dans la vie de maman Deborah, jusqu'à la patronne de Gloire Ngebe. Bonjour Bandekoya. Bana tata nangai, ba sœurs et frères en Christ, je vous aime beaucoup. Na tongwa lelo na zotombe la bino shalom na mabota na bino, shalom na bandako na bino, shalom na misala na bino, shalom na ba relation. Alors, toza na King Top News, bien aimé en Christ, na nito partager li lo banzambe na tongwa lelo. Nazo que nous pesa nzambe na biso merci pour nzambe. Asali biso ngolu toza la compter parmi batu bazana bomoi. Yango eza sengo na mitema na biso ndeko na ngai. Soki nzamba silaki na yo ndelelo ngoza la compter parmi batu bazana bomoi te. Komona yo na bomoi. C'est-à-dire il y a quelque chose oyo nzamba zo bongisa ko sala na yo. Ya ona na pesi merci na tongwa lelo. Nazo pambola ba téléspectateurs. Ba abonné na biso nyonso basi lokola mibali bana mikolo lokola mikolo oyo bondima kolandaka chaîne oyo bondima ko liaka biso lokola to liaka biloko na monoko tika nzambe na likolo apambola bino nzambe na likolo alinga bino nzambe na likolo a continuer ko surprendre bino lokola lakaki bino mokolo moko ke a ko surprendre bino na ba surprise moko agréable yango salama sino na maloba na ye na kombo na Yesu. Alors toke na Marc chapitre 11. Na ntoza la très pratique na tongwa lelo. Marc chapitre 11. Tozui verset 1er. Tina verset 7. Alors on attendit rapidement. Lorsqu'ils approchèrent de Jérusalem et qu'ils furent près de Bethsage et de Béthanie vers la montagne des Oliviers, Jésus envoya 2 de ses disciples en leur disant, allez au village qui est devant vous. Dès que vous y serez entrés, vous trouverez un anneau attaché sur lequel aucun homme ne s'est encore assis. Détachez-le et amenez-le. Si quelqu'un vous dit, pourquoi faites-vous cela? Répondez, le Seigneur en a besoin. Et à l'instant, il le laissera venir ici. Et les disciples, étant allés trouver l'anneau, attaché dehors près d'une porte au contour du chemin, et ils le détachèrent. Quelques-uns de ceux qui étaient là leur dirent, que faites-vous? Pourquoi détachez-vous cet anneau? Ils répondirent comme Jésus l'avait dit, et
on les laissa aller. Ils amenèrent à Jésus l'anneau sur lequel ils jetèrent leurs vêtements et Jésus s'assit dessus. Beaucoup de gens entendirent leurs vêtements sur le chemin et d'autres de branches qu'ils coupèrent dans le champ. Ça, c'est la parole du Seigneur. Kolo totondi otopeso merci. C'est poussé par le Saint-Esprit. Les hommes ont parlé de ta part. Pambola mitema na biso. Pambola matoi na biso. Nyonso za la pona lokumu na yo. Na kombo na Yesu. De to sambeli boye. Amen. Alors, bien-aimé en Christ, na tongwa lelo, thème na biso zali une nouvelle identité. Identité ya sika. Oyo ozala na yangote. Alors, vous allez comprendre, bien-aimé en Christ. Nzambe mokolo moko azwi mawa. Mawa oyo azwaki na moto ya keli na lilingi na yete. Na moto ya chaki molimo na ye kati na yete. Mais na nyama oyo akelemi na bitape mibale nzoto na am azangi molimo ya mokeli. Mais à cause ya attachement na ye ndenge azalaki attaché lié wapi na poto moko na nina lobela ndeko nanga moko nyama oyo ano azaki na mokolo na ye. Alors en Israël tellement il y avait beaucoup de fêtes et je suis convaincu que anoana babongisaki pour na fête ya Tabaski mokolo ya Tabaski ba sacrifier ye lokola mabota nyonso na kati ya Israël bakosala po basanjola nzambe na bango. Alors Yesu sa mission était comment? Était à côté na kati ya Jérusalem pour prêcher la bonne nouvelle du royaume. Alors entrée triomphale il y a eu na kati ya Jérusalem et on a pour la première fois depuis Yesu Masia azala moto na sena mabele au. Bien qu'il y a eu des prophètes, on va penser qu'il y a prophétie pour na koyana ye pour ko sakola sangwa bokonza papa na kati ya Jérusalem. Yesu atikala ko chama kolona ye kunate. Ndeko na ngai, lokola nzambe c'est un Dieu de programme. C'est un Dieu de l'ordre. Nzamba salaka likambo na ngonga na yango. Tout est programmé bien nommé. Alors tango ngonga na ye kokota na kati ya Jérusalem et kokaki il a vu de loin un anneau. Mais vous allez comprendre que kokota na Yesu na anneau na kati ya Jérusalem et yaki na prophétie ba prophète ya kala basakolaki. Basakolaki koloba ke mwana na nzambe mobikisi ya mokili. Ya kokota wapi na Jérusalem likolo ya mokongo ya mpunda bien-aimé. Akoya kozwa mutuka te. Akoya kozwa charte po asala entrée moko triomphale na kati ya Jérusalem. Et sengele kina ye akokisa kaka maloba oyo basakoli ya nzambe tata na likolo basakola ki pona tina na ye. Siko ano yango bien-aimé na kati ya Israël ba mpunda bazalaki ebele. Mais Yesu asali choix na ye na mpunda oyo ezalaki ya bato. Na mpunda oyo bachaki ya apart. Na mpunda oyo babongisaki ye mokolo ya feti balia ye ndeko na ngai. Kala comment est-ce que Kolo Yesu aiko déprogrammer programme ya mokolo ano oyo. Kolongola ano wana na mokolo na ya kufa ko pesa ye honneur et puis ko bakisela ye mikolo ya kopika na sena mabele oyo. Soki kolo Yesu asali yango pa ya nyama oyo akeli na lilingi na yete. Me yo na ngai tokelami na lilingi na ye. Boni pona situation na yo. Kolo Yesu akozwa mawate. Boni pona problème na yo. A se préoccuper na yango te. Na zone make pona situation na yo comme préoccupation et pas yan kolo oyo akela yo. Ndeko nanga peu importe oyo zo bika sika oyo. Peu importe injustice ya bato. Peu importe ba lien wap oyo famille kangio na yango. Peu importe ordonnance oyo bakoko na bino. Ba sina na monde à ténèbres probable kakabino. Na yebi na libote pa ibozalinde konangai. Écoute le son de ma voix ce matin.
Naibezana bato ebele ndeko na ngai botanga kelasi bokenda même na université parmi bino ezana ba licencié ezana ba gradué ezana ba D6 mais depuis bozo ba diplôme na bino misusu ya cela 35 ans 40 ans 25 ans 20 ans musala ezwa makate ndeko na ngai okozwa musala te ndenge nini bien nommé parce que bakoko na yo na monde ya ténèbre basalaki boyokani moko ke ezana bana nanga bakotanga me ba diplôme na bango mokolo moko te bakotika kozula yango musala vi na bango ekoleka inaperçu bakotika bilembo te yoka ngai lokola nganga nzambe nazosakole epai na yo ndeko na ngai esika nyonso yo ozali ezala oza na France na Europe partout ezala oza na Amérique oza na Asie oza na Océanie oza na Afrique esika nyonso ozala oza na kati ya RD Congo yoka mongongo nganga nzambe na tongo lelo nzamba apesinga kaka manda pakoli mutu na ngai kaka pona kolobela yo kaka pona lobela yo nguya nekita feke yo olongwa na kati ya minyololo nani alobi ke na bomoi na yo okoleka okotika bilembo te nani alobi na bomoi na yo diplôme oyo tangaki na kelasi ndeko na ngai tala kombere fo babotino bazwaki pena kofutelo minerval ndeko na ngai passionnel kaka boye yo satisfaire baparent na yo te na naloba na yo ke eza makanisi ya bato me eza makanisi ya nzambe oyo apesaki epai na bango lokola don te oyaki lokola likabo na se na mabele awa na libota na bino ndeko na ngai alliance oyo esalama na bakoko na monde ya ténèbre balobi bana ya basi nyonso basi kitoko avec des tailles économiques me mokolo moko te bokotikala koleka na ndako ya mabala soki boleki na ndako ya mabala kati na bandako na bino bana bakozala te ndeko na ngai eske wana eza pense ya nzambe na koloba na yo ke eza pense ya nzambe te nzambe azali auteur ya malheur na vie na yo te nzambe o ndeko na ngai tika nayebisa yo kaka ke moto aza auteur ya malheur na vie na bino my god na vie na biso bato na sela mabele awa eza satan na association na bato oyo nzambe asali na lilingi na ye me na tongwa lelo écoute le son de ma voix nazondimaka eloko nyonso ebloka yo eloko nyonso elimita yo lelo la puissance infinie oyo tozwa na nzela oh my god oyo tozwa epai na nzambe na nzela kufa mpe kosekwa ya monane moko ya bolingo yesu masiya lelo cette puissance infinie ezokwesa babarrière nyonso ezolongola ordonnance nyonso oyo batelemisa na famille na bino ndeko na ngai na kati ya libota na bino ata moto moko tasa longwa na Kinshasa awa akati na ngambu na Congo Brazzaville eza en face na bino awa oyokaka masolo nango bato bakendeke bazongaka depuis obotami na RDC depuis obotami kaka na commune ya Ngiringiri depuis obotami na commune ya Bandal depuis obotami na commune ya Kasavubu tie lelo nano sala déplacement te ndeko na ngai me na tongo lelo yoka mopakola mya nzambe tata na likolo ayekwa notion la bonne nouvelle wana eza makanisi ya bato me makanisi ya nzambe tata na likolo mpo na yo eza ke batante na yo vozela totalement élargi na tongo lelo nzambe ayekwa élargir batante na yo tala azwa pasi ayoka mawa na nyama oyo akeli na lilingi na ye te me yo oza krei na image ya nzambe mpo na ozondima te ke nzambe akoyokela mawa mpo na ozondima te ke nzambe akodelivre yo mpo na ozondima te ke nzambe akorestore yo mpo na ozondima te ke nzambe ako oh my god akoekipe yo epo akozongisa équilibre esika oyo équilibre elongwa ndeko na ngai yesu akokokota na Jérusalem modèle wana te fallait utiliser ano lokole lobama na prophétie na nzela baprophète ayebisi badisciple na ye alobi bokende na entrée ya Betani bokomona mwana mpunda moko bakangi na nzete oyo moto nano amata likolo na ye te or nyama nyonso abengami mpunda ndeko na ngai basala ye kaka mpo aservaka mokongo na ye bato bamataka ye lorsque bato bamati na mokongo ya mpunda anoa akose sentir raison na ye ya kozala mpunda mata likolo na ye te comme dit la Bible mais ce matin bien nommé depuis yo exista depuis yo yana sena mabele awa nanu bambosha na musala te ndeko na ngai nanu bangaja yo te $100 apambo yo kaka na masolo epai na bato nanu ekota na poche na yo te soki $100 ekoti te ndeko na ngai $1000 $5000 $10000 ekokota ndenge nini me na tongo lelo nzambe alinga brise balie nyonso oyo epekisaka yo osimba mbongo te yo mbongo omona kaka na maboko ya bato yo mbongo yo kaka na masolo ya bato me kola lobi eza plan na ye te na vi na yo kola telemi ndeko na ngai yo ka mongongo na ngai alinga kokisa plan na ye na vi na yo plan na ye
na vie na yo yo za meilleur. Plan na ye na vie na yo yo excellent na ba domaine nyonso. Plan na ye na vie na yo yo kende de grâce en grâce. Plan na ye na vie na yo yo mata de succès en succès. Plan na ye na vie na yo po yo kende d'excellence en excellence. Plan na ye na vie na yo po yo kende de différence à différence. L'heure est arrivée de konangai. Et si quand nyonso zali ngonga ekoki, likambo na likambo de konangai. Ezana ngonga na yango. Ezana ngonga mutokolona. Ezana ngonga mutokobuka. Ngonga kozanga pe akozwa. Ngonga kolela pe akosepela. Ngonga kokita pe akomata. Na zoni malikambo nyonso selon le plan de Dieu. Asala eloko neloko na ngonga nango. Nzamba lobina lobana yoke. Et comme ngonga wapi yo ngolongo na désolation. Et comme ngonga wapi kola linga consoler yo. A opesa yo vraie consolation. Oya ko bosa ni sayo bambula nyonso lekisa na kata ngwaso. Oya ko bosa ni sayo bambula nyonso lekisa na kata tribulation. Kola lobina ko annoncer yo. Fin ya malheur na yo ezal lelo. Kola bina annoncer yo. Fin ya chômage na yo ezal lelo. Kola bina annoncer yo. Fin ya captivité na yo ezal lelo. Kola bina annoncer yo. Fin ya célibat na yo ezal lelo. Kola bina annoncer yo. Fin ya stérilité na yo ezal lelo. Kola bina annoncer yo. Fin ya impuissance na vie na yo. Ndeko nanga valeur na yo monde a ténèbres zwa yango. Ndeko nanga bazwa ba valeur non nyonso dignité na yo. O koma komona lokola mwana muke bien nommé. Yo kamongongo nanga nzambe oyo akela yo pona but. Nzambe oyo akela yo po yo atteindre objectif moko. Na ngina lo banona tongo lelo ke yo ko atteindre objectif ya nzambe. Raison na yo ya kobika awa ndeko nanga po ozala seule piété. Po batu ba modela yo te. Po batu ba sakana na yo te. Po dépendre kana batu te. Po comme une source de bénédiction batu ba dépendre na yo. Voilà bien nommé en Christ. Il envoya 2 de ses disciples. Baten en entrée au village Oyo. Tobengi na kombo ya Betani. Alors bisobo komi wana. Bo mona na punda Oyo bakangi. Alors bo fongola ye. Soki moto atuni bino. Pourquoi bazo fongola ye? Bon répondre moto wana ke nkolo asengeli na yango. Le Seigneur a besoin de toi bien nommé. Nani azo tenir yo captif. Le Seigneur a besoin de toi. Nani azo kango na kete boloko. Le Seigneur a besoin de toi. Nana lingite yo bimisa mutu. Le Seigneur a besoin de toi. Nanazo Kangoza est toujours malade. Le Seigneur a besoin de toi. Nanazo Kangoza est toujours célibat. Le Seigneur a besoin de toi. Nanazo Kangayo continue à voir dans le quartier pas au botamela. Nanda kwa papa na bino. Le Seigneur a besoin de toi. Alingi yo bimana cercle wana. Ngonga na yo ko bimana cercle wana ekoki. Ata ko baloba. Ata ko bachami ndelo. Ata ko basina ba ordonnance. Ata ba sangana na butu na moy. Ne espace stellaire na mabele na sena mabele. Na kati na mai na zamba na mabulu peli koraba ngomba. Kola lobi la puissance infinie. Et que briser balie wana nyoso. Que yo zo bima soko zondi manga ganga langa. Alléluia. Alléluia. Que le bon Dieu vous bénisse, bien-aimés. Nous allons continuer notre message prochainement. Alingi binobo partager lien na biso King Top News. Bo s'abonner de konanga boko tabolanda biso. Boko bénéficier na makambo nyonso kitoko ya malamu. O nzamba zo sala nzela basali na ye na kata chan oyo. Bo pambo na malelo. Au nom de Jésus-Christ, continuez le message na biso prochainement. Que le bon Dieu vous bénisse. Les pambolia nzambe localisé bino. Les pambola nzambe longola bino na soni. Les pambola nzambe longola bino na trouble. Les pambola nzambe longola bino na mawasongo ndimi. Amen, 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 c'est concrétisé. On le dit amen, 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 comme un témoignage. On le dit amen, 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 c'est réalisé. Soyez bénis, bonheur, la grâce et accompagnez bino. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube, King Top News. Dans la vie de Maman Déborah, jusqu'à la patronne.